te na bandeko na ngai nyoso ba kolanda ngai na ebike oyo na koloba mingi bakokamwa bakoloba meli kambo oyo esilaki te to bakolinga bakamwa likambo yango ndenge nini. Bandeko na ngai, na kosebaze mingi na makambo na koloba lelo. Nazo lobela mwana mwasi oyo kombo na ye Vivi Menga. Vivi Grasa Menga avandaka na barki. Oyo bayaki koyiba na ndako na ngai ye na Chimblo. Batu basi bapesaki ngai conseil na neglige conseil ya mutu moko te. Na sengi merci na bandeko nyonso bapesaki ngai conseil. Conseil na bino ezalaki accepté. Pona respect na zanango anveri bino. Me likambo na bakisi ezali ke nazali moto mwana mobali oyo boyebi moto oyo adesidaka. Ndenge nalobaki yango nazwaki decision ke mokano yango ekozala bongo, mokano yango ekochange te. Nalobaki mwana mwasi wana na vi na nga na mona ye te. Naibi pe ye te. Salomon Mala, oyo avandaka na Brixton, oyo asalaka na place na ye ya change ya mbongo, ye moto ayelanga mwana mwasi wana. Nalobaki ke mwana mwasi wana, selo ndenge Salomon ayebisaki ngai ke mwana mwasi wana alingaki ke alulaki ngai nakoma mobali na ye. Donc tout ça, naibi ni ebandeli ni suka. Donc Salomon Mala moto ayebaki karti nini azalaki kojoue likambo nini bazalaki na mwana mwasi wana kaka bango mibale bayebaki me nayei kodekouvrir ke ngai nazalaki lokola mbisi oyo azalaki na nzela selo misu na bango nazalaki misu oyo nazalaki na nzela oyo balingaki balia. Bomoni kaka ndenge ezalaki babwaki eloko na nzela aloba mbwa baleki bakamati yango bale yango donki bango bamonaki nga bongo yango wana tina Salomo ayaki na mwasi fi wana kombo na ye Grasa Menga Vivi. Mwana mwasi wana ayibaka donki ntango akomi kokotwa ye ngai amonaki diference ya mibali. Et puis, aye ko découvrir ba biloko na zela mona ndako. Abandaki ko yiba. Ti na rappeler que non biloko bani ko bunga. Aye ko balanga te. Salaka attention na basha mangala parce que basha ba kongolese ba yibaka. Mais mo yibi aonde la kinde yi. Ba dra ya mbetu ko yiba. Ba dra ya kolalela, ba dra ya kolalela. Azo yiba yango. Ba parfum, de yango la kangela ki ye. Kika ba parfum. Ti ne ko benga na ye. Ta wana benga ni ye, 3 mois après, ba ye na Chimblo. Alo na mondi na nga ezali, soki moto a zongi, aya ko senga li limbisi, il faut ko permettre ye, a senga li limbisi, soki a silisi, o lobby na yeke mbon, li limbi si na yo ki, ale, kende continue vi na yo. Alo na tuna ki yo te, na linkaka, na yako explique yo, o limbi sangai, doke, batwa mituna kame, pourquoi suki ndenge nini, donc c'était ça. Lokola, amona ki ke non azon, ayo senga li limbi si, na mona ki, natika ye aya. Nzoka nde ayaki akombine na moto kombo na ye Chimblo. Chimblo wana aza moto oyo na ye biye. Na zalaki komone, na ebi ndako na ye te paske azaka na ndako te li pare. Mwasi bana, mwasi abenga na ye. Telenga na, zoma chambre, soki bapise chambre, soki wapi kuna. Doge, azake neko lukanga paske, ngana azaka na masanga ya kosombe la ye.
okomona okende pa ya dokis bakobenga ngai parce que nakokosomela bango masanga mais tout ce que je faisais ezalaki bolingo na nga donc en réalité makambo mosusu nasalaka ezali nature na nga bolingo na ngai ya bomoto na ngai ya kobotama na nga considération napesaka na bato donc soki nazalango na poche na ngai nakobimisa epita mosusu naleki na nga. Alors, Chimblo, azalaki komona nga lokola moto azalaki koutilize. Avandaka mosika, donc, mais soki aye kotoyo, donc, bakobenga nga, soki pa dokis, bakobenga nga même état 20 fois. Donc, bakanisaki ke, ngai, nazalaki koyeba te. Ke, bazalaki koutilize nga lingi, non, ye azalaki toujours na mbongo, ni, benga ye, akoya, bakobenga nga, bakodelanje nga, tina koya, o te, ah, tout ça na masanga te, hein. Nakozwa karti, visa na nga, soki na mbongo te. Soit dans ma bombe, à ma 10, 15, la soirée s'en a tiqué les bangs. Donc, il y a des gens qui ont utilisé, dans ma yéle na yé. Dans ma yéle na bango. Mais les gens qui ont boli mon anga envers moi, ils ont laxé sa bango. Et il y a un monde, et comme ici, na niveau oyo, na laxé sa bango. Oyo va y bakite. Je vous dis une chose, hein, il faut pas le bayango. Grâce à wana tangu akomokotwaye ngai na akomi kolala na ndako na ngai ayebaki te oyo ngai nazali azalaki ta mosusu alali na ndako na ngai akobima makila impossible butu na ye yango nayebisaki ye mama liwa ekokozwa yo parce que ozalaki ndoki kati na yo ozomeka mutu aza danger na kokolia yo napekisaki ye me azoyoka te ntango naye kobenga na ye ake kokutana mutu baza na ye mboka moko na fungu chimblo basangisiki ndoki mpo bazongela nga. Alors Chimblo a pensé qu'il va garantir donc bayaki pour passer la licambo donc Chimblo a yaki préparé que en cas que ngai na se manifester contre la fille va koko ben la police ya ko ma témoin Chimblo poto to zali ezali mboka ya mundele bato ba pensa que yo toli que te benga mbila okanga munoko te nebilwa te. Nayebi lwa mwasi na ngai ya ndako aza moto ya lwa shera moto ya lwa te bayebisa yo te oyebi baka mingi oyo natanga na ndako na nga oyo aza ngai na ndako bato wana batrompaki yo balingaki bavenge nsima na yo nayebi yango nyonso te parce que nayebisaki kelike bato bawanganaki. Mais non, mais il y a quoi ça la boîte? Alors, le groupe a wangalagi parce que au cas où il n'y a se couvrir, Chimblo n'a pas d'amé. Chimblo n'a pas d'amé. Ngaï n'a pas lié à Bino. Chimblo. N'a bandéri Chimblo n'a pas lié à Bino. Chimblo nga n'a pas lié à Bino. N'a pas lié à Bino. Donc, Chimblo n'a pas kené mouké mouké moukili. Il faut un mon à kanda n'a pas lié à Outiwapi. Et pourquoi na sali oyo bango na kosala Chimblo na kolongola ki ndundu na yo kokoma mwindu Chimblo baka nga miso je te dis déjà oyo na kosala yo Chimblo na kokomisa yo mwindu omoni moto yo famo yo liaki na Belgique moi soki ya Jacques pona kosala ki oyo ke ndeki Allemagne yo boliaki Chimblo kindoki na yo na kolongola yango naza kokarankili yo deja kindoki na yo na kolongola yango apres sa okozonga mwindu ilfaut bato bamona yo Chimblo ilfaut Angleterre emona ndenge Chimblo na permettre bino bokota banganga oyo bino bolingi me boza na affaire nanga nanga. Et na côté nanga, c'est moi.
donc na lingi na bimisa oyo boyebaki te ozalaki kati ozalaka kati na ngai oyo nabombaka yango boyebaki te lotimo oza kotambola bodame nga me misala momeka ngai me boyebaki nga kati te cimbilo okotia zolo likolo femme wana vivi grâce a menga akotia zolo likolo bakoyebisa ye ke a bato bakokima ye mpona solo oyo ya koya londre ekoyebaka te aza na likambo na moto wana yango wana grâce babiloko oyo oyibaki na ndako badra oyo ozoyiba na ndako oyo ozolala na ndako na yo badra basombaka yango grâce bachosete basombaka yango babiloko ya ndako basombaka yango soki ozwa mobali te oyo ya propre oyo aliaka malamu oyo me sala basho ya malamu biso mibali toli ndenge moko te tokola ndenge moko te l'exemple ane na ndako na ngai oaprendre mobali ndenge azalaka oaprendre baliaka koma oaprendre na mbeto fozala badra combien nyonso tu wana oyekoli omonaki yango je sais ke ozalaki kosatendre teke no okomona mobali aza na niveau wana yango olingaki ovange oya ovange mais okovangenga kaka soki nasalaki yo likambo soki naza na eloko na yo mili livre oyelaki ngai ya biloko valise ya biloko okendeki nango valise ya bakeche mili livre wana il faut ozwa yango il faut oya na valise wana valise wana okokanga misu te sake valise wana emonana sake bato bamonaka me wi me le messier azalaki juste azo basomba masolo donc okokanga misu te mobali na yo robert il faut alukanga parce que osakrifie bana na yo oyo yo oyibaki na barobe koyiba bilamba oyo ya moto yo oyebi te ya bana basi oke na yango ozoyiba yango ça n'a pas de sens ozobuka biloko oyo yangai ya kitoko oyo keno soki osengi na pesi te omona eloko ango obuki yango eloko ango ekufa eza na sens te tokolaki différent nakolaki différent nakopesa histoire ya ndenge nakola ntana kopesa histoire nanga okomona keno libota na ngai mokili eyebi yango na congo bayebi bango yango nde oyebaki te nalobaki nakokende na bino ti na suka message na ngai ya lelo j'espère ke nakomi presque na suka nayebi nyonso tu oyo obomaki oyo oyibaki na ndako ezwinga mwa temp ya kodécouvrir biloko moko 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 na bavideo na ba DVD ozoyiba yango oh kokamwa ba DVD oyo batekaka olongo osala cinéma na ndako na yo ndenge na ezala na ndako na nga donc oyebaki teke na ndako okozala mpe na cinéma ozala na ndako na ngai ozala na cinéma na ndako na yo oyebaki yango te do ntango okamwe na ndako omoni keno ovandaka omonaka ozoki no motu wana na ndako nde aza na cinéma na ndako eza kotrouble yo ezalaka kokola ezalaka kokola eloko na natali kaka te mbeto ya massage soki natali yango so eza kaka bien nakoexposaka mokili emona yango mpe nayebi te soki mpe yango mpe yango mpe otula kotya mbeli nayebi te na prometeke nakodame bino nakolia bino natie mai na munoko te boluka banganga na bino bosala oyo bokoki kosala me ngai nakolia bino naza na nganga te me ngai parce que boyebaki teke
epai ngai nazalaki boyebaki te bozwi bakoko sobe bolingi kotuzi komeka bolingi kotika te yango sikona kolakisa bino. Donc message oyo soki bokataki ndiki yo te tomoni atiki te etape na ngai ya soki ezalaki nasitana yeba nyonso etu oyo boyelaki oyo grâce azali koyiba grâce Robert soki ayoki ngai partout azali il faut alukanga babiloko mosusu oyibaki ozopesa bano balata me kasi soma na mbongo na yo te oyiba na ndoko ya motu ozoki ndako ya motu ozoyiba bozoyiba teke no ndako ya bato me mokili koma okanisaki ke no okende kaka na bato oyebisi bango kaka talele ekoleka likambo ekoleka eza te bokotya zolo likolo kontre nga bobosana te na soki wana mokili elanda angleterre bomona nga méchant te nakosano nyonso tu oyo esalaki ke kanda na ngai koma na niveau oyo epui nazomisa onga nazongisi na soki wana